Dieu vous bénisse au nom puissant de notre Seigneur Jésus-Christ. Na remercie papa qui n'a dengo pisina sur cette occasion oyo pe na équipe na nyonso bozali partout oyo bozali ko travailler mosala misala litoko pour na service ya Nzambe. Na remercie aussi batu oyo boza ko encourager biso partout dans le monde oyo bolandaka biso pe boza ko encourager biso pe oyo boza ko critiquer Nzambe azala bino pe abénir bino na batemps oyo mpepe ezoleka que vous allez épargner quoi au nom puissant de notre Seigneur Jésus. Alors, un message à l'Église pour l'homme de Dieu et aussi pour le peuple de Dieu partout dans le monde. Et yango était surtout aussi le peuple congolais. Toko sana rosambo pour na toko tana message na biso. Zambe papa na tonjo pe na commission na bolingotika ete yoza na biso. Ibande kino suka pe na zingi na bato bakolanda biso pe na ba oba na biso ete na makila Yesu. Et nyonso tokoloba awezala ainsi dit l'Éternel. Papa totondio pe to commission na kombo na Jésus Christ dans bixa sotobi. Amen. Bien, salon shalom peuple de Dieu nga ko yabina oba bengi messager et benga na kombo ya Jambunga. Alors na ngami ba benga messager pour ndenge na sinika lobake. Ezali kombo moko o muto apointanga mingi. Barke muso abenganga prophète, muso pasteur, muso abenganga frère, muso abenganga évangéliste, muso abenganga quoi que ce soit, un serviteur de Dieu. Et bon, on a 5 ministères de Toibi Nzamba Pesa, mais on a préféré mais babenganga messager, donc on a un messager où Nzamba ezali, muto abenganga minga pointang ezali, les référents pasteurs aussi, Otobengi azali na église nation. En Angleterre, vous êtes responsable aussi à télévision, Olive Télévision. Alors, rien que nous avons un message, mon Nzamba Pesenga de la part de Nzambe, après ça, qui a transmettre, na bien le téléphone tout cela et puis tant que na mboka na biso na développé a établi église na mboka oyo. En tout cas, na un message, na posa un message et puis na un message moko na kopesa na kati ya église Sion. En tout cas, nation peut baebinga en tout cas mbote na bino partout boza na monde que vraiment azali papa moko aza bien, aza vraiment asolaka na bonzambe, aza humble, aza honnête, aza muto moko vraiment oyo ke ayambaka bato boko sola vraiment comme vraiment que non vous êtes comme des amis, mais des amis, tes papa, pour respecter la batouana, il faut quand même se raisonner qui, mon comme net ami, mais il faut respecter à papa, moi, ça, mon tomoko, quand même, à doyen, ça, mon tomoko, faut payer respect. Vraiment, à ça, mon très bien, yé, mon tabé en gamingi, autre bengi. Alors, bananga mingi, autre bengi messager, opposant messager, yango na ngaba benganga mingi messager. Yango moni kombo messager na mingi, et utapla na lubango mingi parce que uta mingi ye mutakweta nango. Yango ete na ndenge na sikoloba, tozali bana Nzambe, ndenge na spécie na titre tozoloba sur message à les hommes de Dieu et puis le peuple de Dieu et surtout na peuple congolais, auto bengi bazana double bataille. Toyebi bataille ezali ni bataille za bitumba parce que bitumba o eza tozomona na monde lelo ezali bitumba moko o tozokomona na misu tozomona ba action ba confinement ba situation ba crise économique tozomona ngo boye tozomona na pena ke bato bazana pasi bato banane mais na molimo tozomona te eza bitumba makasi tozomona parce que loko nyonso bundama na butu yango manifestaka na moi. Il y a quelque chose qui ne va pas, il y a quelque chose qui ont marché dans le pays, dans la vie, et en gros, tout le monde bitumba, ils allaient physique et spirituel, il faut tout l'anda mingi, pour na kolonga, il faut tout côté spirituel mingi que physique. Parce que si vous avez une maladie de l'eau, vous avez spirituel et physique, il faut la spirituel. Parce que ceux qui continuent toujours quand on a une maladie, ils allaient que na physique. Ok na munga nga chelo makilo zo na ndako makile silo zo kaka nengo wana soko comprendre que funa na détruit œuvre wana ou izo sala ke makila na ekende te okti okufa. Alors yango tous à la prudent ndenge na sili ko bakeso to tenge na Isaïe chapitre 45 verset 22 balobi ke tournez-vous vers moi et vous serez sauvés, vous tous qui êtes aux extrémités de la terre, car je suis Dieu et il n'y a point d'autres. Malobi awana Esaïe que tout tourner vers Dieu, tout zone en la présence en Zambé, so tout zone pas en Zambé de tout à sauver. Parce que Malobi maudit l'homme qui se confie à l'homme et l'homme qui se confie à Dieu. Donc Zamba habite zone à pas ne autres tourner pas naie, ne tout à sauver biso batoza à l'extrémité na mokili mobimba. Et que
azali nzambe apart ye nzambe mosusu aza te. Yango ndeko na ngai nayi kobeta sonnette alarme eza oyo tobengi urgent ya koya kokebisa bandeko ete tolanda loyenge te ndenge balobi kobima motu nyonso komuletation ke makambo yango esilaka nazongela makambo na nga makambo nini mosala obi ozongelaki moyibi ozongela eloko moko toki ndumba ozongela makambo ninga mabe parce que tomoni monde normalement oui souffrance ezali mais tokeba parce que monde ekomi na makambo mingi ya mabe. Alors toyebi mopepe oyo bazoluka lia les sacrifices ndenge toyokaki na kati ya bamessage oyo tosilai koloba ke basacrifice mingi bapesi emarche te. Alors baza na besoin ya bato ebele, baza na besoin ya bato ebele na domaine oyo tobengi na familial, na domaine politique, et puis na domaine oyo tobengi na bagouvernement na biso mpe na bakati ya bapays na biso mpe na humilie na biso ete meme na baoyo tobengi binemi. Donc bato wana nyonso bazosala satan baza obligé il faut bapesa sacrifice parce que comme itan sikoyo ya sacrifice. Donc itango bango baza kobéir pour basala sacrifice na biso mpe tozala na obéir na nzambe na biso et puis sacrifice na biso ni tokota losambo. Papa omoni losambo lelo toza koloba lelo tozo néglige yango oyo ezali base oyo lelo ekolongisa biso soki lelo date wana le 14 emarche te eza grâce na bapriere bato bande kongunzama likolo tozoganga yango tomoni étouffe makambo na bango ebebisi makambo eke makambo mingi marché te tomoni date wana eloko moko esami te. Oui moto akolobaka badate wana esami nango eza boloba wana moko akoloba boyebi signification ya date wana te bozo comprendre date wana te so date wana makambo wana esami basali gouvernement mondial esalami elingi olobake bakangi église ya corps ya Christ batia yango pa ya faux prophète nde tokomona makambo na monde oyo papa lero wana bakoti na ndako nyonso baoblige likambo koloba te. Donc tobobo na bakangi biso mnonde bozo tozolata nini baga wana oyo tozola bamasque wana donc bakangi yo monoko oza na droit koloba te. Donc ozomona ke baéchoué ete échoué wana oyo tobengi baza déjà battu mais baza abandonné te bon bazoluka stratégie mosusu. Alors yango moni biloko nde tobaki tosala analyse tosali analyse message tolobi bolanda message wana bozomona makambo yango ezokende pena ndenge moko bazoforce bato eke yo batia baversin bakomi kopeye bato meme ke olobwaka na malade tozomona oyo déjà misala na bango ebimi na poisa. Alors eloko soki ebimi na poisa déjà il faut kotika mais soki ozocontinue ozofonce nde place okomona makambo oyo tomona armée ya nani ya pharaon bazalaki péri na kati ya mer rouge parce que bafonçaki colonne de feu bimi bango bakocontinue. Alors pharaon tellement azalaki diable azalaki mayele po diable azalaka mayele soki eyindi akimi bino makila na bino atika utiliza yango. Alors bino bato bozofonce c'est le temps oza na sorcellerie tika yamba yesu na solo oza na kati ya politiki papa yaka place ya yesu eza temps eza moment parce que temps okune koyinda ekozala mpona yo. Alors toyebi ke jésus christ asa gagna na kuruzi mpe agagna libera akotikala jamais koéchoué yango te tozopesa bino espoir c'est le temps c'est le moment obima na kati ya misala ya mabe parce que babiloko nyonso eleki na kati ya monde lelo ndeko na nga soki mpenza conscience no ezosala te c'est que nyama aleka biso na mayele parce que biloko eleki ife epesa biso mayele bazhomme de dieu c'est le temps bozonga na présence ya nzambe ape balobi ke c'est lui qui est en nous et plus comme c'est celui dans le monde. tomoni ke so totangi na kati Ephésiens bazobulubala biso nini Ephésiens chapitre 5 verset 16 balobi ke racheter le temps car les jours sont mauvais. Babito racheter les temps, tout son battant, jour les commis mauvais, tout le monde en est bas bazo kufa. Appli pas batouana bazo kufa, soto identifier batouana, au moins ba faire maladie en athée. Et à cause nini, au moins il peut bamju bazo kufa, peut bateau mutu bateau batete ta famille. Aux hommes même bateau so ba rataki ou na dongi et comme il pena dongo ba benga ke bazo obéir diable pour la ni basa la sacrifice. Biso to obéir nzambe na biso et puis biso to sa sacrifice na prière. Prière auto ko sala wana ekopesa biso bonheur na fiti na biso mais soki tolobi lelo tokanga monoko no tozozela kaka tana po tozonga papa tokomona makambo omona na ndako nonga na omona ngote c'est le temps totalement na prière. Oui toyebi ke prière ezakani mais soki mutake pa na monde ténèbres so bayebi c'est tant bo akosala ngo mais pourquoi pas biso tosala ngo eza tant autotema na mabondeli yango ete ndenge na obike pour l'amour de Dieu et surtout na ko parler non si na papa auto bengi papa na biso Denis Lezi et puis to parler aussi na papa na biso to bengi qui Sermina vraiment na mona ki na makambo o toujours ba débat o ezopesa na kati ya ba site tout consort eza vraiment papa
il faut toluka tobongisa bamakambo parce que ndenge wana ezopesa image moko ya malamu te ezozala vraiment oyo tobengi peuple de Dieu azozala dessus eza découragé bato mingi oyo te bakomoqualifie biso c'est comme si bato moko tokomi neti baventrier. Or nous sommes pas les aventuriers ozomona eza na makambo ye surtout na koparle na papa na biso dengele sitango mo likambo aboye boza bacollègue boza baninga botravaille ensemble benga baninga na bino fandisa ya bino ensemble bosolola atosala erreur bo eloko tosalaki te ekozaki biso boye il faut toluka to justifie yango boye na devant nzambe bosenga bolimbisi soki ezalaki ta mosu incompréhension peut-être ntango yo ndenge ozokanisa boye eza boye te bosololi bodebatre bosala erreur ti oyo tobongi papa na biso moko nasali papa na biso moko na asala erreur mpo na nini akendaki na kanda agi na kanda bien makambo alobi eza mabe te eza vérité alobi vérité oyo ezosalema mais lelo oyo omoni vérité ntango ozoloba ngo faut bien préparé na makambo mosusu ozomona mais lelo so tomoni lelo ti ememi na baniveau wana toyebi pourquoi soki eza vrai aza innocent nzambe akobimisa so mpo aza innocent te justice osala mosala na ye yango tokokondane bato bazosupporte te mpo bato bazosupporte bamoni akomolobela peuple akomolingaka enomboka ebonga bato mpe baza contre ye tokokondane bango te parce que eza quand même mpili soki omoni moto oyo bando ofana na moto oyo bobi aza mobomi butu aku bamoni bango obima bandoloba makambo sans oexplike bango bandima na moko boye donki epesaka ke non nazala na réserve non moto nane sir te mais jusqu'à te epesa oto abaye komona pene ofandi baomona pene ke sere ba attends sikoyo tondimi donc yango tokokondane le décanté mais toprie ensemble tobima na badistraction parce que biloko wana bozosala wana ou bien te ekozala par erreur ou bien boyebi makambo ozosala parce que tomona na kati ya bakartier omona papa na papa bayokana te mama na mama bayokana te makambo engingi oyoka obo bandoki na quartier bakangi bango bato wana nyonso bakendaka esika moko bagroupe moko me na moi bayokanaka te alors soki eza na ndenge wana te en tout cas nakosenga bino ya papa nzambe nazotuna asala mabe po asala mokili nzambe asala mabe po asala biso nzambe asala mabe po asala biloko nyonso na mokili tozongisela ye bo un papa to abotaka bana na ye atalaka déjà futur lobi bana bakola lobi bana bapesa ye quand même honneur bahonore papa na bango bahonore mama na bango bahonore famille bahonore bacamarade mais biso sikoyo tozopesa nzambe nini oleki toya place oyo tobengi ya créateur tokomokende place ya créature tozosala makambo mingi ya ye créature oyo azali yo to ngai ole toya place ya créateur tozoki pa créature oyo tokokani na ye oyo akopesa biso rien. En tout cas, ils ont ça la peine à madame. Tout le monde, Jésus-Christ a résisté devant Satan pour la nini, pour la gloire à mon kil. La mon naissance c'était, mais tout le monde a résisté, bah ange, bah naye. Mais pourquoi pas tous à la base imitateur, le colai? Pour la biloko moki to bomana to pas. Ni biloko bozolo ba wana, et ça biloko moko, ils ont fait sa passe, ils ont fait sa kanda na ba auto bengi le peuple de Dieu, puis na ba auto bengi tamsu ba paena ba yambi sauté. Parce que le quoi n'entend bosoro bango eza comme une trahison bosali contre le peuple baso boma maintenant est kuna bomona pena ndenge baso kata bato pena boy mais boza bo parvenir que vous avez que bon renforcer la bino gouvernement en place où ezalaki pouvoir wana où ezalaki ko sala mabe alors eza biloko moko bakisation moko bokeba na ndenge bozwa na télévision auto lia auto nini tout ça eza biloko koyoka eza distraction bo fan ensemble bokutana bosola soki ba posenga excuse bolongola biloko wana baimage wana biso toza bachrétien touti kolonga bitumba le 14 ya date wana tocontinue à prier eza temps oyo bozala na kati ya batempolo bofandi na baintercesseur boza koprier ozomona bango bazoconsacre baza blaki te omoni nde bazoboma bato baza consacre biso mpe fu tokota consacre na kati ya liloba na kati ya losambo nde tokomona tokoéteindre tous les flammés du malais oyo eza tout en biso tomoni na kati ya Éphésiens ndenge bazoyebisa biso na Éphésiens surtout en Éphésiens 6 chapitre 10 babi que au reste fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force et toute puissance. Dans verset 11 babi que revêtons-nous toutes les armes de Dieu eza temps oyo tomilengisa na Seigneur toyika piko pa Seigneur et puis tout lata bitumba botoyebi bitumba oyo bika nous avons pas lutter contre la chair contre les sang contre les dominations contre les esprits méchants dans les lieux célestes yango to lata oyo tobengi liloba na nzambe na kati na biso tokota na losambo po bitumba na tolonga ba biso oyo aza kati na biso aza monene oyo ezali libanda mais lelo bato bakomokende kozwa puissance moko oyo ezali eza puissance ya moke
ils n'ont rien oui ça bikisa bango yango ete tokota na losambo toprier tolonga na distraction na peuple de Dieu biso toza bana toza bato tozolanda bino mais sikoyo soki bozosala biloko ya ndenge wana ezopesa pasi ezopesa pasi ezofaire loigner bato eza neti bozosala eloko moko nde boéloigner bato na liloba nzambe. Alors c'est ça, il faut que yango tozosenga bino pour l'amour du ciel, pour l'amour de Dieu, to éviter tomoni neti date wana toyebi le 14 marché te tozomona lelo nzambe akomolakisa basini bilembo tomoni lelo soki badirigeant na biso au soit déjà les dirigeants baza bato sia base baalliance moko ya mabe baza bato osi bakomde bazomema bango déjà na lie de tourment oyo ekoma bango na libulu ya moto toprie mpona bango bino boza basala na nzambe oyo tomoni bagrand il faut bosunga bango babima na biloko wana parce que baza na besoin na bino. Alors ceux qui botiki bango lelo tozomona lelo awa dasi bakangi bango partout tozomona baloi bazolanda est-ce que somoni baye kotrouve basala na nzambe balukoni bino bokomoluka kuta mosusu bamosusu bayeba ono tomoni fu topesa idée président tosala nini moko na esadi tosala prière mpona nini tout ça action de grâce nzambe aza na besoin action de grâce mikolo te aza nango sens te mpo mokili eza aye nyonso eza aye action de grâce wana so bakopesa bino bien kopesa population bazosouffrir balia mpo baza na pasi aza na besoin action de grâce te aza na besoin ya obéissance et puis sacrifice toza na temps ya obéissance et puis sacrifice tokota na mabondeli toa na présence ya nzambe totambola na crainte na ye et tu vivre vie ya sanctification soki totambola ya mabe to repentir donc yango nzambe aza nango besoin mpo te ozala na kimia asala biso tosouffrir boye te alingaki biso ngano tozala kimia tozongi na jeunesse tokomona apesaki biso nyonso biso moko lelo tomoni liwa tokomi kolelalela tokoyo mosusu akomi boye volonté ya nzambe estce nzambe alika biso bo nzambe atiaki biso liwa otera liwa c'est satan soki ayaki te akosa moto nde lelo liwa eza te et deuxième otera liwa eza biso moko parce que par la désobéissance toyei komona ke ekufi ekotikasi na biso mais na bolingo ya nzambe atindi sur jésus christ akufi donc tokomi na temps oyo babengaka temps ya grâce grâce elingi oloba nini grâce eza eloko oyo bapesi biso opportunité donc badernère chance totali na temps ya noe totali na temps ya sodome na congo ndenge nzambe aboma mokili misiko temps epeseli biso eza badernère chance oyo ke place nini okonofanda éternité na yo parce que toza éternel. En réalité, l'homme, c'est l'esprit. Nous sommes écoutiques, mais place to okinofanda. Éternité, na biso okinofanda wapi. Okinofanda na place à moto, to okinofanda na paradis. Et okinali de tourment, to okinali de repos. Yeba kuna na kati ya libula moto. Liwe zate. Pour muta bomaka esprit ezaka nzambe. Diable bomaka nzoto bomaka esprit. Na diable. Na bino okena kati ya libulu na bato bokena kati ya libulu. Oyo na kati ya libulu liwe zate. Si qu'on lui voit, ils ont été éternité, souffrance, on est ici la raté. C'est le temps, c'est le moment. Tout le monde a quatre blocs, on a tout ya. Tout le monde va diriger, on soit déjà tout prier pour la banque, baso, qui est déjà en direction à ma baie. Et tout le monde, il est là, qui est même des dirigeants, Autobengi, et président France, Azoro Bassir, qui est africain. Ou toi, qu'on dit, à Varsente, Bakoko, en Europe. Europe, les années. Les lois, Mboka, na soke, Bongi, Bako, Lorabiso, tous en a tout. Toza na climat kitoko toza na mai kitoko toza na mongo toza na nyonso lelo nde bango bakoluka biso mais lelo ta makambo akoloba parce que badirigeant na biso baza complexe devant bango tellement bakota na baliance wana yango lelo bakomi kosala mo n'importe quoi lelo tomoni nzambe azolakisa basini bilembo parce que bitumba toza na bataille ya pleine bataille il faut totelema na bitumba yo sumana na kati ya bataille na kati ya bitumba yomona soda ake na kati ya front akomi na kati ya front akomi koswana akomi odiscuter donc ozwa bale perdoki eza na temps foko telema ndenge babisa biso ke fortifiez-vous dans le Seigneur baza armé de spirituel tolata ngo tolonguna bitumba mais lelo di badisation wana badisation wana ekomema biso na berere alors yango totelema na sambo ete tomoni lelo nzambe azolakisa bilembo bitumba eza makasi baange baza partout notambola basacrifice ekoki te tomoni ange alobaki na oyo tobengi na prophète Jonathan baza na besoin 6 millions de personnes fo baboma dayebisa bino basacrifice ekoki te yango omoni date wana échoué sikoyo bazoleka stratégie mosusu biso mpe ifu totelema ntango bango baredouble l'effort biso mpe toredouble l'effort yango ekopermettre bango makambo na bango ezolelaka na bango tokoyoka bilelo bango bazoboma mais temps oyo ekoya to makambo esimbi te
et aux catastrophes pour la banque. Et en haut, toujours c'est dans les puissances qui t'ont prié, t'ont compté au sambo. Tu es puissance, il y a des sambos années. Puissance, il y a prière et la macasse. The power of prayer. Donc, prière, tant que vous avez mon papa, et ça va pas comme ça. Quand il y a belle maladie. Maladie, on a ça 3 jours, on a la prière, quand on a mis la lia, quand on a nda, on a mon so, d'ailleurs, on a dans na 4e jour, nde, nzamba pese nga boka bitelema. Mais mon ganga ibise nga so bazo, nga ba tefuna kufa, na bima vivant. 4e jour, n'est bima. Et le même parrain ndenge toujours mon alelo. To moni yoto bengi lazare. 4e jour, tant que Jésus azaki nini, abima ki na kata tombo. Et to zongi aussi, ce qu'on appelle ici, ce qu'on est toujours au baquet. Mboka Congo, to bengi, prophète alobaki 3. C'est que, ouin wana ko ya 4e, yango déplacé, délivrance à Congo, et so monana. Donc, mouto azako ya, akoya la forme de mosusu. Akoya na moto qui est passé, na image à mon ekaza double. Nazomona e double on ezolo ke bato mibale donc azana pembeni mona o do bengi le lion ya Juda akozala pembeni na ye akozala intouchable. Alors bato mingi bazo comprendre te parce que so totali Lumumba est-ce que Patrick Lumumba azala ki présenté totali Simon Kimbangu azala ki présenté donc bozala be chrétien donc ko c'est que to kotana babondeli po mboka ezonga na place pe biso pe mokili pe mona biso to sala oyo bobike ma promesse nzambe ekokisama na mboka wana yango tozomona mbongo wana tomoni mundu noir akufi na États-Unis lelo tala ndenge bato bamindele batelemeli likambo yango bazwi bikeko oyo lobengi bamonima oyo ya baoyo basclave bani babukibuki yango bakomi babiloko ba vandalisme baza bacriminel tout ça toyo mona sikoyo nzambe akomobongola makambo basigne wana tozomona wana lelo baclimat bozocomprendre te ezochangeaka bitumba eza baange baza partout papa tokotana mabondeli eza bilembo ezolakisa koloba nangaki eza climat ezaka nango bo non eza babilembo fotala baton ndenge tokendaka eza baton nde balandaka ndenge tozomona lelo oyo te nga nayebi nabunda na ye géant moko bo na kati ya ndoto géant wana ya mpena donki azalaki makasi mpena ningaka boma ngai grâce ke nzambe asali vraiment grâce na kosala ke na bundani na ye telema azalaki molai na bundani na ye kovoi kobima na bengi nzambe ke ya kobundela nga bitumba na okoka su te ntango force yaki énergie yaki ndenge na beta géant wana lokola nazobeta mwana ya 5 ans géant wana kima na tongo na bima na kepena na place aona nalotaki toyaki na matiti lokola denzo ko babunda me matiti ezalaki ndenge wana te tozalaki mpe na mbwa te nini te après 3 jours matiti wana ekomi jaune ezolakisa bilembo ya bitumba papa bozokomprendre te soki ozala miso ya molimo te okomona te eza grand bitumba ndenge nayebisaki bino beloko bakambo na bango ebele échoué parce que il y a l'esprit oyo ezalaki ya puissant fale ya oyo ezalaki na mbiso azala baboko ebele wana oyo batiaki na coupe mondiale moko ezalaki na Espagne soki kwa oyo apona pays wana ezalaki ye wana fale aza puissant baza tout puissant te yango basali na nzambe tolobaka nzambe aza le Dieu tout puissant noko nzambe aza puissant Jésus-Christ est puissant azokoma tout puissant parce que aza mwana ya tout puissant biso tozokoma tout puissant mpo tozomona mwana ya tout puissant ntango yozotambola nzambe na bosolo yango omoni bamakambo ebele na monde ya ténèbre eza na mbutumbutu yango omoni bango bakomi to babangi bakoma koforce yango ezalaki lisusu te ya kobondela mpe bakoma omona RVC tomoni bakoma koloba mpena badiscours omona mpena discours moko mpena donc moto aza mpena akomi agite akomi na colère yango tokontinue a prier priere kobuka makambo na bango priere kobebisa makambo wana na monde wana ekoba kozala neutralisé yango alobi ke totelema na losambo alobi ke c'est lui qui est en nous et plus grand que celui dans le monde pas que petits enfants vous êtes Dieu celui qui est en vous est plus grand que celui qui est dans le monde yango totelema parce que nzambe abenga biso aza dictateur te abenga biso tobengi na liberté abi na biso na liberté tout ça la prétexte ya vivre selon la chair mais selon l'esprit parce que ayebi le diable aza esprit attaquera biso spirituellement et puis il manifeste la physique
alors il faut tokotaka mingi na molimo tomoni jezaki mingi na molimo yango moni areste na makambo nyonso mais biso lokola toa na koro eza nini tovivre yango me tokende kota na kati te lelo komoboma moningano mpona mbongo mpona na biloko ya mokili ozosala moto mabe sans kutu donc oza merci alors biloko nyonso tozomona o eza babiloko moko oyo eza baconséquence oyo tozovivre lelo eza baconséquence aussi na bapase na biso oyo toacceptaka olie toadore nzambe toza koadore bato toyebi te tolobaki bakombo na monoko topesi basanta motombele toboyeboye tokumisi tosali boye topesi nyonso tozoyeba te tozoloba biloko slogan oyo tozokɔta na alliance ya mabe lelo tomoni mboka ekomi na oyo ekomi na vivre na su ya malédiction moto koloba contredire likambo oyo loba oza na connaissance te papa motu nyonso soki okoti kisi ebebisaka biso na kati ya bavie tozalaki bapapa bazali na babiloko mosusu bakoko na biso biloko wana teleme komi na bapere na biso te tobiki oyo tobenga bato tem babiloko moko bilembo ya bafamille tomoni ndenge detwisaka bafamille eza biloko moko satanique et de même ndenge monde etengamaki na kati ya monde ya ténèbre yango makambo nyonso ebeba yango mona tozomona babiloko oyo baprésident baye omoni papa aloba bien tete nekokute cher boyebi pourkui alobaki yango ayebi sanse alobaki yango mpo ayebi biloko nini akunda biso na quartier tofanda oyo tobengi localité na biso 4 coin bakunda bakisi bavia quartier bata makasi soki okoti wana ozala edingo okwakesesa otiwara lero okobetama lokola mbwa mpe obimi mais bakisi wana oyebi baefe nango bagere esalaka edétruisaka bavie ya bato ya bajeune fille bamabala bamakambo be bafreinage mpo eza bademon ndenge mpe oyo ekundama na bamboka wana malgré sa nzambe azobunda mpona kongo eza baesprit mingi elingaki echange baforme ye te mais est ce que tozocomprendre yango il faut tokɔta mabondeli mpo tobuka biloko wana mabondeli nde ebebisaka biloko wana edétruisaka biloko wana mpo tobima na biloko wana mboka mpona ebonga yo moko oza tete ya kobongisa mboka na yo moto akoka kobongisa ngo te yo moko omoni nde tobimaka tokɔtaka na makasi ya bandako ndako nyonso ntango ezolokota soki na ndako wana moto wana ndopratike bamagie babiloko mabe atika biloko na kati papa ekozwa problème nayebi ndeko moko na kati ya mboka wana na Congo baaki na kati ya lupango na bango lupango wana ndako wana so bato bakoti boza mwasi ya mibali moko fo akufa premier bato bakota mwasi akufa bato ya mibale baye moko akufi bato ya misato baye moko akufi premier ekokoza sama deuxième ekoza coïncidence troisième ekomi eloko mosusu bato bakomotyangoka quatrième baye bakoti na kati ya ndako wana mwasi abandi maladi bapriere bakende jour mobo moto mo ayebisi no mobi ndako oyo bokoti oyo bino oza quatrième trois bato balekana bakufakufaka moto moko akufa moto wana timbi aluki basali na nzambe bando prie ndako wana eza na makambo na kati wana akanga mwasi na ntango babimi na ndako wana mwasi nzoto ezongi normal donc abiki mais sikoyo ndako ebiki te me bango babiki ozokomprendre mais misu bazalaka bino mpe bokoti bodelivre ndako wana bilimo wana sikoyo ekimi nde bino ndenge tozomona biloko ezopase na bamboka wana dobokama yango te fu tokota na mabondele makasi oyo ezosenga intervention divine oyo nzambe azinda wayina ntango azoniata makambo tubu ezongi yango tokota na mabondeli mpo nzambe azolakisaka ya basigne ya victoire tokota na mabondeli lolenge moko mpe ndako bato mingi lelo bakota na bandako bamona makambo bamindele baza oyo lelo bazomona biso toza incapable me lelo biso ndako tokota ndenge tobongisi yango mindele bazokamwa balobi tomona bino banoir tobeka ndako ekobeba po 3 famille eleka na ndako ko 3 famille eleka na ndako ko mais bino oza 4 boye awa bochange yango na forme moko obi ezolekela bato awa na kati ezolekela bango ndenge bosali ndako ndenge bosali tondimaki te tomeki te bonika banoir baokota awa togangaki mais lelo quartier wana tu bazolobela bazokamwa ndenge tosali ndako mpe babiki tofingi bandeko na bango yana tofingi bango alors yango tolobaki bapapa na biso bolokola complexe de babato wana tozala bamboka oyo bango fu bayaka baoluka misala kuna yete togangaka potopoto bango bakoya bakokoma neti mikili nde ekoma kuna mais lelo tala ndenge bozosala tala bozosufri peuple no bozoninga botrahi même peuple na bino ndenge bakoko na biso batrahisaki bandeko na bango oyo bakufa kuna
eza tinité eza ba malédiction oyo tosala wana yango na kosenga na peuple de Dieu ainsi que les hommes de Dieu oyo boza koparle sur ke oh non kozongisa bacor oso bozongisi cor te non papa toza na besoin cor esonga te toza na besoin peuple abonga mboka ebonga peuple alia azwa mosala mboka ezonga kitoko toza na besoin te bazwa bibembe oyo bato nyonso bazongisa bango kuna non mikwa oyo mosusu epesaka vie mikwa mosusu epesaka vie te boyebango eza na mikwa mosusu epesaka vie mosusu epesaka vie te donc moto asalelaki nzambe na solo soki bolongoli mikwa na ye oyo akimaki persécution akimaki mikwa na so bozongisi na mboka na eza bénédiction mais moto asalelaki satan so bozongisi yango eza malédiction encore plus parce place aza kuna eza place na ye place nyonso ofandi epesami die naza mabele mokili eza yo te ezanga te tozali oyo tobengaka passager tozali baétranger toza oyo babengi bacitoyen céleste ngai mibengaka ndenge wana po ntango voyage no ekoki okambwisa koke otiki mokila donc ya mokila nzambe partout okende eza yo alo yo kopesa moto aselemaki no nzoto wana fu bazongisango akwase soki na ngai lelo nasalaki nasimba ye bakisi nasala makambo mabe bana wako nozwa kor wana te batika ngo po eza modi eza kor moko ya malamu mosusu te po nasalaki naservaka nzambe te mais soki lelo mboka ebongi nango bakonozwa na ndenge ya bie bapriere esalami bazongisi yango ebino bozozongisa na temps oyo toza nango moto okutu bozoloba bozongisa na temps nango eza na bato bakenda kovoka esprit bakoki koevoke esprit na ye yango meme na koyebisa peuple de Dieu totika makambo oyo bakoko na biso bakosala nini bakoko na bakufa oyo babimaka na basala baliansa mabe bango babimaka te baesprit moto ebimaka esalaka makambo il faut to compter na nzambe parce que biloko wana eza nini te plus na koloba osili te mte obake toservi banzambe mapaya nzambe mapaya aza te nzambe azaka moko le Dieu de tout puissant Jésus aussi azaka moko papa tolongola biloko so tokomi otya banzambe bapaya donc ekomi totya neti toloba tokomi obenga baprofete bakomi banzambe oso totye bango bazali bakomi bafaux bakomi lokwanizi babuda makambo ebele topesa motu na kombone na valeur na ye yango nde tokomona nzambe akosala oyo ezali ya bien na kati na biso mpona koloba ke papa oyo tobengeli maréchal azalaki bien azalaki mabe te azalaki bien asalaki bien koloba ke na ta na ye toboye bo oui ozoloba na ta na ye mais il faut yeba lelo tomona moto azwi kisi asali banini tout ça mais ntango kisi wana esili bana ne vie ekomi kosala te bien bakodécouvrir lelo ke papa moto akei asala bamakambo tu po diable aza méchant akolanda bino moko te kosisa bino epuis abendi biloko nyonso apesa mais tandis kopesa ye bamakila bato donc aza méchant akotikala méchant alors yango babiki retire sortez au milieu de ne touchez pas ce qui est impie parce que eza biloko moko impie soko touche yango okomona makambo na yo mais ne continue à prier tomona te lelo na bandako to topiki ta bandako bato basala bamystike oluka bamystike esakama na kati bandako wana eza biloko ya diable alors tozala nini te toprie na bafamille wana nyonso batikali oyo bapapa bakota biloko wana totya bango na losambo tozonga mboka ezonga biso tozonga ensemble totambusa mboka bapromese ya nzambe esalema po de façon ke mokili eke liboso yango mpona kosuka na message na ngai na tokokende po ndenge tolobi ke na tokotanga na 1 Corinthiens chapitre 1 verset 10 babi ke je vous exhorte frères par le nom de notre Seigneur Jésus-Christ à tenir tous un même langage, à ne point avoir de division parmi vous, mais à être parfaitement unis dans un même esprit et dans un même sentiment. Yango balobi na biso ke baza koyebisa te biso tosala ini ndenge na babaki na bapapa na biso bozala ini bosangana boluka bozala esika moko bopesa baide tokomi na temps moko ya décision te ta bata moko ya kochange baparole te o climat na temps terrain te entre te bokende bosilisa so moto asalaki mabe selimbisa boke bofande bosololi po to effacer les pages wana te fait to vivre bien parce que toyebi un de Dieu aza so mosika te oyo aza pembeni po aza quatrième ezolakisa déjà délivrance oyo ezoya na kati ya mboka wana alors ke tocontinue à prier nansi tokomi na biso na fin ya message na biso alors mpo napesa parole place ya papa eki na koluka tosala prière mpe napesi parole
Seigneur Dieu, papa natondi ope na komisio yawe yo zaki na biso ebandeli pe yo komi na biso na tango oyo. Nzambe merci na parole aussi ko pesa su na peuple na yo. Nzambe toyebi oza nzambe yo ozali na projet ya bonheur no ya malheur pour na biso bana na yo. Nzambe tika molimo mo santo esimba ba serviteur na yo pe bana partout bazana monde Seigneur. Et mes peuples oyo nyonso amabeza la nulle sans effet na ba vie na bango. Nzambe oza nzambe ya bolingo topesi ba dirigeant na biso na maboko na yo. Topesi pe bana na biso partout na maboko na yo Seigneur. Et oyo nyonso bazobongisa ya mabe papa tika nguya na lekita papa ebebisa misana na kombo na Yesu. Yo za nzambe otikaka bana yo te papa na tango ya pasi. Nzambe yo za nzambe ya bolingo papa. Yango totondi ope tokumisi ope na victoire ozopesa biso ope opesa biso en Jésus-Christ. Et toyebi victoire wana ekokende libera po oyo azali tubengi mwana na yo azongaka nsima te na itumba. O Nzambe tobeleli nguyano ekita pe na zingi mabota nyonso na makila ya Yesu papa. Tika yo zala Nzambe na biso po te toyebi bobe yo Seigneur toyebi mosusu te. Yo za papa, yo za Nzambe, yo za créateur papa. Yango natondi ope na commission na bato nyonso bazala ba difficulté, o bazala maladie, o bazala ba souffrance Seigneur, nguya na yo e manifester na vie na bango. Na kombo na Jésus Christ aza mbikisa biso pe na si koloba. Amen. Bien, nazongisi pa